Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Nakozala toujours wana pona kolobabo solo. Vérité et koya naza ko continuer na vérité nangai. Naoti ko fingama fore pa ba chinois o baza pena mayelete. Pona vérité on oti koloba pona Karine Mokonzi na niveau aza ko comprendre si j'étais à Nicky Menga na nana ketchup. Nazongisi na nzela batu baza koloba yo bandi ko finga. Yo kutu Musenzi villageois Natali bino Nabil lelo soki nazana za finga Karim Mokonzi nzambe alimbisa nga me vérité e naza koloba ye moko baloba za koleka na ba réseaux sociaux aza kolesa batu makila wana eza kofinga te bino kaka bolobaki yango ye moko alobaki yango ba aza kolesa batu makila mutu normal akiko sala boy. Bino ba chinois ya mabe wana oya lukuta oboza ko boza ko supporter ba mabe kaka est-ce que likambwane za ya solo tolongola nano ki fanatisme eloko wana za ya bien soki na lobby Karine Mokonzi za ko maîtriser problème ya Nicky Menga te nana ketchup na lobby likambwa mabe est-ce que Karine Mokonzi ya yebi makambwana toloba vérité ayebi azolo ko tabilo ko takaka na ba réseaux sociaux. Ayebi elo kote. E na lelo yo. Lelo live na ya Karine Mokonzi ya lelo. 916 batu wazaki na live. 916. Ya nani ya sarato la 4000. Sika soye na lobi boy. Lukutawa ezawa na wapi. Karine Mokonzi ozako perde. O perde deja ba elema. O perde batu ebele pona nini. Makelele biloba loba. Ka ora na yo pe ta na yo. Foko tala ka pe ta. Tana yo ngonga na yo se kokaki pona tana yo o sali deja na ba réseaux sociaux na combo deja o sali ndio le kana ba chaîne te ya télévision tala ba ivoirienne ba camerounaise ba misusu wana sika bango tellement ba komba ba influenceuse na ba réseaux sociaux ba invita ka bango na ba chaîne ya télévision na bango mais yo ba ko invité yo wapi po o yebisa batu nini okoloba likambu nini po o eza ko influencer population et l'autre côté o rate penza chance na yo ya suka ezalaki mukolo salaki featuring na Koffi Olomide wana nde ezalaki mukolo no ya chance o efalaki sika o simbe la penda bendele wana o evolue nango mais après wana entourage na yo kaka mibali bazanga tina mibali ya pamba ya salité bazanga ba papier ta mpe mususu ba baby selio ta wana okweka kaboy wana nde ezalaki chance na yo ya suka yango na lobela ki chance no ya suke zalaki na nini featuring na yo na Koffi Olomide. Tala Koffi Olomide leader ya nenge wana. Asala no fit. Me ofware kakaboy. Me okanisi ke na makambu ya ba réseaux sociaux ndeko continue ko survivre. Mtae oza influenceuse te. So oza laki mtu influenceuse nge linga kie simba. Me oza influenceuse te. Et puis si kamutu neti Nicky Menga akende kozwa telefone abenga yo o Karine Mokonzi omoni lobelanga boye nasalaki boye promesa boye Nicky Menga pena mwana mwasi wana akende kobenga Karine Mokonzi boza komona teza molili na moyi eko simba te mutu akoki kobenga Karine Mokonzi ifweza la mutu neti nana ketchup pena kebiteke nana kobenga yo parce que yo mutu lekika na batele kofinga kafali pupa nani tantine Fanny kaka yo yo mto bandaki makambwana lelo komi kobosana tantine Fanny okoki mate osio salaki makambu koki mate falipe alimbisa kane mtu pamba te na kebite ke akolimbisa yo amweke na nake chapa asengele openda bolimbisi me boye ko simba te ozolukisa ba relation ezonga meko zonga na ngote orata deja orata ligne ya départ osala no ba evre nyoso oeti na poto okomi na poto mozo continue na ma malédiction ya Congo ya bisenga senga oza maboko mibale misu mibale makolo mibale oza indikapé te mozo senga senga kaka mbongo bambongo wana bambongo ya malédiction parce que basi o baza ko kabelo mbongo eza bambongo ya bana na bango moto kina e asale ngo pona bana me yo oza kolia mbongo ya bana ya batu. E naza koloba bolobi naza kofinga bino ba chinois boza na compréhension boza okoprendre mutu aza kolesa batu makila Karine Mokonzi aza kolesa batu makila mutu ya boye boza ko supporter na ndenge nini pourquoi même
Mutu wa finga ka fali pou patantini fani. Ya mutu amema makambo. So lelo batu bazako finga fali. Pede biloko ya boe. Eza ya partiri ya Karine Mokonzi. Wana verite. Bino ba warrior. Bolobaka. Boe bipe makambo te bo. Linga kana bino bilinga. Verite yango wana. Bino ba warrior sika. Ifo bo sabone na sheno. Paske na bizako bimisela. Bino ba verite. Bino bozako bo sana. Haya wana za ba verite. Sika apare sa. À part ça, sika. Est-ce que y penza azana nini est-ce que azako nini balobaka ngoni balobaka nini boy azak net ka nini saratola ayebi makambo kitoko penza na ba vérité ebele pona situation o ezako balu ezako leka na via ya nini ya nikimenga na ketchup. Est-ce que Karine Mokonzi ayebi soit azosala ka bilokota na ba réseaux sociaux noti ko zongela bilokota na réseaux sociaux ye pe asali na ye mwa eloko na ye po azwa ba vie mais ba live ne pe exciter makasi ba to ba makambo ba 900 mikolo ba 915 sarato la zo beta 4000 direct botala ba video ya Karine Mokonzi a che lelo a chaki lobby tansu ba 7000 ba 8000 vie sarato la zana ba 17 ba 20000 vie Mutsoi muta ezaloko ezaza na réseaux sociaux za kotala ezaza ya kufinga te na za finga Karine Mokonzi te ba vérité na ye moko akende kufinga bato baza kubota bato bayebi pasi ya kubota akufinga bango lakisa o lakisa libumu ya solo yo makambo ya boy pendo kolobela makambo ya boy Na ebi ke kobote eza shwa ya mutu. Eza shwa. Na nivou ya poto, wana kote kobote na oki jame kondane Karine. Paske eza shwa ya mutu. Soko lingi kobote ate kobote na opete. Me, kokota na makambu ya kuloba. Yo, lakisa biso libumu. Po sala na libumu ya nikimenga nini. Po sala na libumu ne nini. Bala kiso libumu puru kwa. Objektif ino eza nini. Okip toa de te zonyo Karine Mokonzi. Okip toa de te zonyo. Tika nikimenga kimia. Tika na ketchup kimia makambu na bango etali yote. Yo ozoko ka makambu te. Koza la kaka influences na nivou ya réseaux sociaux ozoko kate. Ba ozwa chance plus de 8 ans. Yo ingati ozala na ba nivou moko na bato baza ko invite na ba chaîne ya télévision. Na lo batanane. Ba nikid ni soki ni Ika de Jong. Yo zana ba nivou wana lelo pobo bandaki ba seri moko. Iba Ika de Jong. Babiloko ya boendeza usala ba Kongole. Kongole nini nde azape na eflaseze oyo lelo soki ya bimi bako benge pena ba sheneti ya Gabon. Alekina telepe azolo ba makambu. Azako eflase batu azako tike la pe batu mwa likamoko ya bien. Azate, sikabino yo mto bandaki makambo yo kala. Mutu neti oyo nani, grasi mbizi soki alekina tele, grasi mbizi azo solo la ozo yo kazana kabani na ina mutu. Bien que azana ba makambune mingi ya ba lese ale, mesoki azako sololo, azako santiri ke mutu azako solola. Karine Mokonzi kiko solola nini penza afandi, panda 5 minute azako solola. Batupe bazako yoka. Apare kufinga ba deliri. Ozo kene musala te, musala no kofanda kaka boye. Ozuiji, ozako mela, batu baso, balo bakabilobela, epi batinde la kombongo. Bango ba kende koluka mbongo, yo oli ya kambongo na bango. So yu mutalobi boye, naza kuenveye ba chinois, kuenveye bango, paske toza na poto, lelo, toa loso lobi, musale yuko sila, makamuso yuko sila, bako zala na nini eloko bazako bomba. Nga naza kuenveye batu. Naza kufinga Karine Mokonzi te, naza kulobela yende ba verite. Naza kuloba verite. Bato baza kuanture, tala neti papa oyu, uwa loba, azaka tujuu wana, muta kulobela kaka Karine Mokonzi, kombo na ikimingai. Soki papa robo. Papa robo, papa wana. Na koyela na ba video kala mingi te. Na zota la nene na koyela ye. Paske yepe akomi initile. Papa akomi initile. Akomi initile pena. Na sosiete akomi initile. Koloba makamoko ya insase eza na tina te. Na ebike batu bazolo bake rezo sosyo. YouTube eza eglise te. Me boza komi kosa. YouTube eza na batu. Batu bazako ba entrepreneur ebele bazo sala na YouTube. Se so kaka ba Kongolais nde bazako sala ba bêtise. Ba entrepreneur boni bazana ba YouTube. Ba église boni ezana ba YouTube. Ba délivrance kombeza oleka na ba YouTube. Kaka ya biso ba Kongolais nde YouTube ez église te. Qui vous a dit YouTube ez église te? Qu'est-ce qui signifie église pour vous?
Karine Mokonzi ba Bible oza ko simba oza ko sotango pe tango se peza Bible te za ba livre kaka po oza mutu ya lukuta mingi makambo ya lukuta el ekangami no pena na nzoto il faut ko ozwa deliverance e naza ko loba boye naza ko loba ngo po parce que na lingiye il faut a changer ko sala beze za bien mais eroza ko kota na makambo oza ko maîtriser te ezo pesa kitoko te oza ko mema bato ebele na ere ba chinois na misuta mspe ba ebi makambo te bazo croire kaka na yo soki okosi bango bazo ko croire kaka na mlukuta wana yango naza ko ebisa bato makambo nyoso o ce n'est pas parce que mutaza leader na yo nde makambo nyoso akolobeza ya solo bo banda pe ko sala nini ba meditation bo banda ko mediter est-ce que za ya solo so za ya lukuta chinois oya sepelaki na makambo oyo Karine Mokonzi ze ko lesa bato ba makila chinois na alonga epa Karine Mokonzi mutu nyoso ebike makambo ane za biete fo Karine Mokonzi asenga no ba pardon ubino nyoso bolongwa kuna botika biloko wana makambo bino bato ba openda boza kuna bozana mibali bobala atambino ma mibali boza pena na pona Karine Mokonzi bozana bino wana parce que boza ko soutenir ba mabe na ye pona contre eloko mutu moko boetamus bolinga kaete yango boza kote kuna mais soki olongoli penza ki fanatisme ko mutu ya solo omone Karine Mokonzi za na belere bele atukana kusuki lawa lobby no lobby soit pro video mususu na kosala pona tata wana oyo pena ya robo wana parce que ba makambo za kosala za koloba eza ko ambelir ata klima ya Karine Mokonzi te batona nde baza ko bebisa Karine Mokonzi Rafine Tumba oti ko yakala mingi te na poto. Rafine Tumba kaka mikoloyo. Meza ko mené déjà Karine Mokonzi, c'est parce que Karine Mokonzi za ba erreur rebelle. Il faut a changer. Soki te akosila kaka boy. Baza ebele ba sila dia na poto. Yepe aye na poto. Na système wana aza akosila. En tout cas na sukeli awa. Bye.